Mama Sonia Mbili. Vraiment merci mingi ya kozala na biso mukolo ya lelo. Ndenge toye kosanga na lisusu na titre mususu ya émission Kombo Mesano. Ndenge toye baka kosolola na likambo etali tina. Merci mingi na papa nanga Lomet. Voilà, merci mingi ya kozala awa. To relier message na ibana no ko relancer bandeko mususu. Peut-être vous allez à kolala na senga kabino toujours pardon à tout moment. Kengai et le dérangera et ça emploi du temps. Donc il y a un moment vraiment na temps précise mais tozali vraiment ko bundana nango mingi to ba ko préciser ba temps na biso pour to ba ndeni to ba nosala mosala ya mboka. UDPS États-Unis, UDPS ya États-Unis pour tozali ko pesa merci mingi na représentant ya UDPS États-Unis. Jambela, Congolais vraiment moi na mutandu, lobi tozali na réunion na communauté na biso ya UDPS, awa toujours na siège ya UDPS, maman Sonia Mbili, boya vraiment ebele, lobi réunion ya lobi tokosanga na tolo banana tina ya mboka et kozala réunion moko ya stratégie. Ya tozo senga ba cadre ya UDPS oyo bozali nano ya kolala. O bozali komona ke makambo ezotambola te mosala ezokotambola boya epai wapi tozopesa représentant ya UDPS o asaleli biso ba image etelemi nsima na biso ya président de la République son excellent Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine mokonzi ya mboka mwana mboka ya solo yende mutu sikoyo akomobimisa ba naibisa bino la fois passée totie na ba essuie-main Tokotchai na banzungu, tokotchai na balutu. Donc, Congolais partout azali kokende, il faut se retrouver à penza na elongi ya président de la République. Même tokotchai même na ba voiture na biso, ndenge ba américain ba honoraka mokonzi ya mboka na bango azali mwana mboka. Biso nde il faut toluka topesa bango vraiment, topesa ye lokumu. Lelo toye to solola na likambo etali xénophobie na Afrique du Sud. Ndenge bazali ko boma to bazali ko tungisa bapaya na kati na Afrique du Sud. Lelo ezali thème na biso so bomoni nga vraiment ndenge nazali koloba nazali ko luka bande ko mususu bokota nayebi ke bele bazali ya kolala balingaka ba direct ya mama Sonia Mbili ze chamala ta ekoki ze ba poma vraiment papi zebot ta ekoki bokota vraiment na émission na bino oyo bolingaka mingi. Alors ni nous sommes à communiquer to pesa chef de l'État merci mingi na mokonzi ya mboka parce que année où vraiment bandiko nanga to bombi mwa mbongo to bombi penda mwa mbongo vraiment na ndenge ya sangamate merci mingi pour la rentrée scolaire ouais salami gratuitement na kati ya Congo bana bazongi vraiment na kati ya classe Ophélie c'est la toute première fois dans l'histoire ya Congo bozo komona penda ke mokonzi ya mboka azwi mbeko yango bandeko tozopesa différence ya mwana mboka na mopaya mwana mboka azali ko travailler na souci ya mboka mwana mboka azali na posa ya développement ya mboka na ye etombwama ekende liboso mais mopaya yaki mpona détruire yango bomoni mwana mboka a privilégié nano frais scolaire Ophélie hôpital Ophélie batio ya mai ebandi kobima vraiment ba œuvre ya président de la République eleki. Merci na bino nyonso bobenga kinga mbala oyo elekaki concernant vidéo auto salaki ya Vital Kamerhe oyo azali tuti azwi poste ya monene vraiment na kati ya mboka pe na muyibi ya détournement ya mbongo bayimboka tosangana tozala bomoko totelema pour la sauver maman Congo. Merci na ba soutien na bino na ndenge bobakisaki. Merci na papa nanga Dieudonné Kaba. Merci na Paris, na mboka ya France. Ndenge bobengaki vraiment ba point de vue na bino ezalaki vraiment mingi. Congolais azali mutu totika la kase na bomoko tozala vraiment batu ya sentimenti. Alors, sikoyo toye kokota na xénophobie oyo tikoleka na Afrique du Sud. Vraiment lelo bobo na nga mingi mama na bino na solo la kapenda mingi na papier te mais lelo na zaki moi buke papier poto e ba kokota na moi ba détail oyo na ndenge esengela mi peuple congolais ebele tozali ko condamner ba sud-africain mais tokozo na moi muke na histoire ya ba sud-africain comment ba komi na motema wana moi je ne les condamne pas sincèrement donc on a condamné bango penzate mais tozo na histoire
oyo ba sud-africain baleki na kati ya mboka na bango. Les sud-africains bakolo mabele à l'époque bazalaka lokola ba esclave na kati ya mboka na bango. Tobo sanate que Afrique du Sud ezaka divisé sur tolobi en 2 ou 3 parties. Ezaki na ngambo ya ba métis, ezalaki na ngambo ya ba noir, ezalaki na ngambo ya mindele. Alors ba noir bakomisaka noir zoba na kati ya mabele na ye. Noir azalaki na accès kutu ya koloba te. Misala nyonso ya malamu, misala nyonso ya kitoko ebandaki kolekela mingi na mindele na ndambo ya bameti. Noir baizolaki ye bakolo mabele. Noir akomaki esclave na kati ya mboka na ye, baetufa ye na étude faite, baetufa oh maman Rose Wembo, vraiment merci mingi. Bon, ça merci mingi fona tia Linette parce que na omona bato ebele bozo kokota na opesa pe bambo tete. Merci mingi nazwa Linette na nga na tia na pesi bino pe bino nyonso mbote maman ça fait longtemps boni papa za malamu nazwa no manette na nga na tia bo libisa mwa mke. Na bossa na kaki na koma na mwa problème mke ya misu voilà. Alors noir na mboka wana na mon pe Linette te libisa. Noir na mboka wana kolo mabele ba étouffaye na étude faite. Ba komisa donc histoire ya état ya Afrique du Sud et ont kende de perdre na histoire ya Congo. Mais na kotomber na histoire ya Congo lelo. Tant ba étouffé bango ba noir bazalaki biloko pamba. Lolenge pe ba étouffa peuple noir na États-Unis. Noir batinda na biloko pamba. Grâce à ba Martin Luther King, auto saluer en passant. Topesi bango vraiment merci ming pour la litio babunda pour la peuple noir. Alors, noir amonaki moyen te esengaki atelema. Parce que tango ekomi makambo ke tozwa ba poste clé ya mboka, ba comment se retrouver na bazibambwe, ba ndeko na biso ba mboka mosusu d'étranger, nde bazozwa sko ba poste clé ya mboka. Ba poste nyonso stratégie ya mboka, ba mosusu ne ba komaki kozwa yango. Mais noir azalaki eloko te na kati na mabele na ye. Si omoni ba Steve Bikai voilà, ba boma bango, ba Mandela biso mosu toyebi histoire ya Nelson Mandela, ndenge nyokoma ba 27 ans de prison, ce sont les mêmes ba histoire oyo ba Tshisekedi wa Mulumba, ba Lumumba ba kufwa pour la kaka liberté ya peuple noir. Le peuple noir ba telemi. Bobo sanate na massacre ya Soweto. Ba boma plus de 700 000 enfants na carte d'Afrique du Sud. Bazaki bana ba maternelle, bazaki bana ya ba primaire, bana na ba bomaki bango juste pour na ba yeba ko étouffer peuple noir ba kende na développement. Alors, bande ko ngai soki tozali ko telemela likambo yo tozolo bela likambo Afrique du Sud, ba to bele bomona nga mama Sonia Mbeli ba édition manga. Et ça et tout chaque mois c'est tout à fait qui est tout à fait logique. Parce que ceux qui ont la symbole na télémi na lobité, personne n'a connu la place là. Personne n'a connu ba congolais, n'a connu considération que makamboka et ba côté. Discrimination raciale à Mandela, peuple wana ba yiko zo na makasi. Peuple wana ba yiko téléma. Mais peuple tant ba zali côté mingi politique. Makasi la carte na politique to côté mimba quoi stratégie et ça dit bango ba toizo blond doit être ba toizo don ndenge na lobby ba Zimbabwe ba Zambie ba dai ba Rwanda ba Nigeria ba ba kota na mabele na bango comme ce sont les peuples oyo ba di kozo sur l'esclavagisme wana te comme ce sont les peuples oyo ba telemi bango ba lobby biso na likambo ezo le kanaka na mboka il faut tout se prendre en charge. Yako makomo benga na bapaya. Boko pesa bango tort pour nani. Tel que na kaya Congo nenga na odo de la Congo. Boko pesa ba sida africain. Congo na kufi na Afrique du Sud, moi je pense qu'il a kufi na tort. Tozo mabuke na maele kaki tango président de la République son excellent Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine a prêté serment. Après serment na ye, ba meilleur discours na ye. Azaki puisque ça n'a toujours ba discours est meilleur. Asengaka Congolais nyonso oya moni moyen te et pas yazali. Azonga na mboka na ye.
président Sengaka. C'était la déclaration du chef de l'État. Mais Ezayo, bonsoir papa oya mandef ou akata mandef ou ya fanda en Afrique du Sud, ceux qui na Corée du Nord. Boyebi bonyo to finga président de la République. Pour la lelo yo kende hôtel na réseaux sociaux, o senga président atina avion pour nani. Président de la République atiaki visa ya Congo. Kozwela ngo na mboka ozozwela ngote. Zwa visa ya Congo yaka na mboka na yo. Oya kofanda, oya kozwela visa na kati ya Congo. Anaka sala nini mwana ya bato. Félix akoko kosala nini. Bata komo benganga, mama songa mbeli, ba congolais ba sofika. Congolais soka kufi na libanda ya mboka. Soki nga mama songa mbeli ya fa aux États-Unis, na monique et ça na malamu te. Et ça je suis sengoté pour na les États-Unis. Et quoi je vais faire aux États-Unis? Notre pays est saison na maboko na biso. Tozonga na maboko na biso, toye tamboka na biso, toye ba kobengana. Bangunya oyo bakotele biso na kati ya mboka bazali kozwa mpifo ya mboka bazali kodota bazali kolala na bakondition malamu congolais zo kotelingana na kati ya mokili. Président de la République asala nini pona yo boza video ya mwana mobali azolia hamburger abi biso to kozonga na kati ya mboka te bomona mo comédie mais il a fait asala ki basse moko pona likolo hamburger est-ce que tongela biso McDonald's to kozonga to mais beaucoup de péto, tant que les Congolais se prendre en charge, tant que les Congolais se sont en Kibumoto, président de la République a certes favorisé, banda tcha visa, yo mtoza les États-Unis, zoa kakakata billet na yo, kita o ke zoa visa na Congo. Pe a benga kaba Congolais, a tchaka pe avion, ba maman ba tuna ki je me rappelle bien fait zarakana mboko so na vundu so mboka nini wana na ba côté ya Kenya kuna, so na disabe ba Congolais ba tuna ki chef de l'État. Torozo a moyen à répondre. Congolais a moyen te, bol senga, boluka audience, bol senga président, barozo ça donne dans ma Bible. To kendeka na histoire Afrique du Sud. Xénophobie o ezo salema na kati l'Afrique du Sud. Ezali petit peuple bazali ko sala, to ezali gouvernement nde mutu azali ko sala. Vous pensez que l'on connaît ezo salema na kati ya mboka? Moto nyo sezo pela na kati ya mboka epelaka pamba. Force wana petit peuple bazali kotambola nango. Force wana petit peuple bazali kotambola nango kuna na kati ya mboka. Are you okay? Voilà. Force wana petit peuple bazali kotambola nango na kati ya mboka wana. Et ça donc c'est-à-dire gouvernement abongisi nzungu. Atie bakoni. Tango atie koni gouvernement a titre peuple, ba pelisi moto bo benga na bapaya na kati ya mboka. Xénophobie ça le marapamba te, ezali na force ya petit peuple te, ezali na me caché ya gouvernement na kati. O bazali ko sala. C'est par là moi je félicite nos frères nigériens. Na félicité bande de biso ba Zambien parce que oyo basali bino et pas na bango. Bino pe boké na mboka na bino, bo bengani. Mais Congolais akufi na Afrique du Sud. Le long du Congo, les Sud-Africains, les Sud-Africains, mais pour en Afrique du Sud, na Abuja, na Lagos State, partout na Nigeria, peuple batelemi balobi trop c'est trop. Même l'ambassade des Sud-Africains, le rôle de l'Olingi va pas la beauté, biso pe tolingi par la biso beaucoup tâté. On se comprend. Makambo ya vie ya Congolais, tozonga. Xénophobie ou salamaki na Congo Brazzaville. Denis Sassou Nguesso. Autiko benga ba Congolais il n'y a pas longtemps. Babaka bana ba Congolais na mai. Babaka bana ba Congolais donc ba Congolais ba traita bango. Batika la kota la tam kolomo côté. Ya koyeba koloba, batu auto fandi na bango, batu auto meli na bango, batu baza ba pays voisin. Tango gouvernement salamaki Denis Sassou Nguesso azalaki na mene na kati de loko wana. Bakosele yango général Ndenge. Balobi Ndenge muto asali eloko oyo. Ndenge nde azali voyou. Est-ce que Ndenge akoki ko appliquer eloko moko sans que autorisation à chef de l'État? Point d'interrogation. Rappelez-vous en 2000-2001, si je ne me trompe pas, na Tripoli avant Kadhafi Yakoufa. Ba Congolais ba boaka bango na mai. Ba traita d'étrangers mabé. Ba étrangers ba koufa nga j'ai mes amis autofanda na bango na ba Nigeria.
Et ba bengana ba congolais wana, ba congolais ba se retrouva ba perdre nyonso o ba zwa qui vit ba sauvement ba bima, ba mosusu ba kanga ba même la carte na carte ba prison, ba mosusu ba lekana ba viol, ba mosusu donc et les kabongo. OK? Rappelez-vous n'Angola, l'orange a un petit peu comme ça là, a refoulé ba congolais. Comment des alliés poubelles, bon dima ya mona ndima, bon dima oh et l'on a envoyé ça bino. Congo est allé poubelle, il y a des étrangers. Donc, na Congo, étranger à Mtimbo Kanaye, a sûr vraiment bien rassuré la carte à Moutunaye, qu'il n'a qu'un mboka ou il m'a qu'un rosoir en bongo. Et ça, Congo, étranger à Yazuimbongo. Bon, la condition oyo, président Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine, à côté du Congo. Kala mwana bazali kocha mwana, bétranger de ba Kamba Congo. Kala mwe komi poubelle, na carte à Congo. Kalamu ekomi mbindo, kalamu ekomi donc océan, bakrani ya batu, parti ya nzoto ya batu, bana prématuré, bana ya normal, basobi manakati na kalamu. Mais Kabila zozwa mbongo aketonga na Tanzanie, Kamera zwi mbongo ake na Burundi, Rubera zwi mbongo bake na Rwanda, basotonga, mais il y a les Congolais, on va télémer dans les réseaux sociaux, basali ko défendre batwa Kamera. Il y a les Congolais, nous mais ce qui nous paye, c'est que nous payons en Libye. Nous devons défendre nous. Nous avons une relation avec nous. Nous devons payer nous. Nous devons payer nous. Arrêtez les bêtises, les sentiments dans le mboka. Président Fati, je m'excuse beaucoup, il faut que je me maille parce que vous voyez que je suis là, que je suis là, Président Fati, il a bien fait sa déclaration. Congolais n'y se place au Yazali, sans qu'on monique au côté qu'on ça quelque chose pour le mboka. Tu dois le faire. On a ça les amis, la contribution à la chef de l'État. C'est pour moi que manque de maturité dans le Congolais. Je n'ai pas fini. Mais là, on a des sincères. Manque de maturité, manque de koyeba, manque de koyeba politique. Dans une vidéo à caméra na beti, na mona ba Congolais de beauté les milanga. En vrai que vous avez ba maman na bino ba saka ba touch, soit ba papa na bino ba saka ba touch, boyebi ba source na bino ba utela. OK? Congo est sa poubelle té bandeko. Congo est sa poubelle té. Qu'étranger aye na kati ya mboka wana, pe Congolais za ko télé mazali ko lobela likambo ya étranger na kati ya mabele wana. Et il y a les Congolais ba télémi, hôtel. C'est la xénophobie. Ah oui, qu'on a des Français beaucoup mais dans les réseaux sociaux. Xénophobie. Il faut avoir des politiques de bon voisinage. Si Tshisekedi, président de la République, a dit cela, il faut avoir des politiques de bon voisinage. Mais à l'obaki qui est pour surtout à la bavoisie, il y a le tchèque qui tant que stratège. Il y a ceux qui ont des camarades de Kamere, des camarades de Mabundu. Hein? Maintenant, avec les voisins, il faut avoir une politique à bon voisinage. Rappelez-vous, les lots Minembwe, to est ya Congo wana, et comment déstabiliser la Rwandais. Vous les Kassaïens, bino bande connexion ba Kassaïens na mona kabilo bokomaka na réseaux sociaux. Parce que c'est les Kassaïens qui se fait montrer que bango de batani ba français, ba yekoli, ba yebiboyi. Bango de basana motema ya Nzambe koleka ya Jésus-Christ. Nzambe pe soki muto asali mabeli, Nzambe pa pesa punition. Bon, on a rappelé que nous sommes tous les gens qui ont punitions et Nzambe. Vous voyez, par contre. Mais na katanga kyungu wa kumwanza, wazaki d'origine congolaise, peut-être qu'il y a bien kyungu wa kumwanza, muzombo. To solo la rabiette. Kyungu wa kumwanza boma baluba. Bazombenga na baluba na katanga, balobi katanga mboka ya baluba. Na lubumbashi bengani baluba, balobi bo umeli trop na mabele obozonge pa na bino. Mais ba Rwandais, baluba basi ba kende siècle na kati ya katanga wana bo bengani bango ke bazali baluba bakoko fanda wate bazonga na village na bango mais Rwanda akokisi ata kati ya un siècle te na kati ya Congo mais Rwanda komoko bebele na mabele ya Congo ekoma babele na ye est-ce que musuko yoka bato batelemi bokende kobengana ba Rwanda na Congo. Donc les politiques ya Congo, comment je fais dur, politique ya Congo. Donc, tellement bengana Moulouba. Traiter Moulouba mabé. Maltraiter Moulouba comme ça Moulouba zoba. Comme ça Moulouba nyama. C'est ça politique ya Congo. Est-ce que vous
biso oyoka politicien à l'époque ya Zaïre Mobutu atelemi bobenga na Rwandais bosi oyoka Mobutu atelemi alobi ke bapaya baleki mingi na kati ya mboko bobenga na bango arrêtez bandeko mais bangwanda oyo basala makambo ebele na kati ya Congo ngwanda baboma baluba Gwanda bakanga na 1980 si je ne me trompe pas bakanga au moins bakoti na Kanchach na solo bango na vidéo na ngai bakoti na Kanchach basali recensement ya bana baluba to bazaki na kati ya armée ya Congo bakenda na bango na destination inconnue ba mususu ba tia bango na ba enveloppe mbongo ezake vérifier na archive na ngai sina lo bali kambuyu bakanga bana wana ba bisi batie ba bomi bango baza ko tumba ya ko tumba mulu baza congolais te les Sud-Africains baza na torti baza peuple banyokwa mingi les Sud-Africains bamoni ebele les Sud-Africains donc bamoni penza ke yoke ba tota ok yoke Scott voilà ba Sud-Africains bazali batu oyo bamoni penza ke trop c'est trop problème on a yango toza nango na Congo ba étouffa biso ba congolais na ba niveau ya études donc ba congolais ba koma ba raté balongola kibomoto na biso bongo ya congolais balongola ye congolais amona kake a vivre ka bien parce que olongwe na Congo oyembala moko poto oye na poto okutani na noko okutani na famille na yo okutani na tata mwasi na okutani na noko na yo okutani na ba camarades o basi ba fandi oye na poto lelo lobi na tongo okoti na club okoti na boîte de nuit lobi kuna oke wenze na château rouge osombi elamba au moins que vie ça malin. Moi qui vous parle, moi je vous ai toujours parlé, moi qui vous parle. Moi je parle mon histoire propre. Nga na saka richité. Nga ndiko na bino mwasi na fanda na boka Nigeria. Bandiko na ngai. Na lela ka mingi likambo wana. Ma fille à moi deuxième mois na ngai. Moi na ngai. Barata moi na nga kotobola lisu. Boyebi na cause. Nazali kaka mutu moko passe l'équipe. Face il faut le dire parce que quand on a dit barata ka nyokwama. Mais nga na nyokwama. Na nyokwama pe. Na lobi na lukata mbongo tanki mama nazo kobokola bana. Na sala ta mwa mbongo moko ikosula ka famille. Na poni mbongo na nga mikate na la mikate. Na bandi mikate wana na se. Na komaki na ba farine, na komaki na ngai nazo sala ba 3 cantines ya minene par jour na teka. Mikate wana nazo kolamba ngo liboso ya église catholique. Ya Nigeria, ya ba Nigérien. Bon là ça c'est mon histoire vraie. Ba Congolais to fanda na bango na Nigeria ba yebi histoire ko. Mon bongo e mati ba Nigeria ba talinga misu ba tali ba bi yo nani oya va mbongo na kati na ba belé na biso. Ba Nigeria bozo mono. Yo nani oya ko dondo na kati na ba belé oyo. Ba Nigeria ba attaquer ngai. Tant ba attaquer ngai na sali pati ya mikate na ya boye na ya koteka. Na kuti mwana mboka na bango zo teka place wana teka. Na telinga bi awa naza liboso ya ndako ya Nzambe. Ba prêtre catholique baza basali na Nzambe. Ngai ba masonga mbeli na koti na église. Ngai histoire vraie nanga. Na kuti prêtre oto benga net Mosengo ba benga ke nani na Congo papa réalisateur. Évêque. Puis après tu le roi Basango. Voilà, merci papa réalisateur. Na kuti évêque na kutani ne chance azalaki nkola na bureau parce que nganza balexanga na histoire yango komona nga na koma na motema makasi na koma na motema makasi na koma motema mabe donc nga mupaya lokola kamere na mboka nga akoko dondo te parce que la tebele ba protéger kamere aza deuxième vice-président après président Félix donc bêtise la kamere congolais bo soit télé na kata réseaux sociaux azoko koma ngamba masonga biso za no pe na ko premier bi OK. Donc Congolais faut être xénophobie la Congo il faut écouter et quand tu fais kana mungongo ya mama songa mbeli na changement de mentalité na YouTube na ngai Congo États-Unis na sololina évêque papa boni atuni ngai ya liboso to benge kaka Mosengo ya Nigeria ya liboso tant na pesie to banjo solola na ye atuni nga bi accent anglais na yo ozali mwana mabele ote na bi papa certainement naza mwana mabele ote musali na Nzambe na mwana mabele ote na ye koya nga tuna ono bana mbawa kwa yo kilanga mawatika na espace papa na fongola verset biblique boni bisangai mais na kosenga ta mama grâce à kalanga akoki ko aider biso to ba mama mosusu o boza na kati na Nzambe
Papa n'a pas ça verset moko biblique, na saka makasi na religion te, je l'ai toujours dit. Ya mo ngona ngana kimara mingi bonzambe. Na yika ensemble na notre père qui est aussi, na nzamba sengi biso bolingo. Wana bo condamner ngaki. A former verset biblique wana o na kanga malubo ya lobi. Alobi na ngai Bible lobi na mabuka. Na ma o ya côté na na tuni. Na fani so ki mezana kwa papa zo sa na mutu. Entre moi et Mboka na Mupaya, vous repérez sa privilège na même. Mais chez les Congolais, vous repérez sa privilège parce qu'il est compétent. Mais vous avez dit que étude ya Congo, Baboma ya Congo, na gouvernement Mobutu. Mobutu a étouffé, Kabila Mobutu a étouffé. Nzambe wa Félix Tshisekedi. Nzambe Félix Tshisekedi, Nzambe Tshisekedi wa Mulumba. Nzambe muna yo papa. Ndeko eko restaurer sous éducation ya bana. Bana na biso batanga bakoma tali kolo. Nzamba continue ko bomba ona kati na mabele wana. Bato bandaka ma émission na nga. O bazo ba ngamba maso ngamba na no s'imposer na Félix Tshisekedi. Ezaka bato batangi me bazali na mutute. OK? Emmanuel Bikao voilà. Emmanuel Bikao Mwakala, fils du pays, na mono Mwakala. En tout cas, bato ko kota, na so ko mo na président sous mingité, boli misa na so ko pesa no kambote. Bato ko jenia, bato ko jenia maintenant pesa no kambote ba gros bisous de na zo ko pesa bino. Alors sur ça bandeko, yoka réponse on na zo e papa wana, ba boyi na teka, ba zui passe ba pesa na mwana. Tellement passe l'équipe. Motema ya mutu ezalaka bonzambe mais ezalaka libanga te. Papa na moi motema nesa nete yembi moi mokalo bibo tokotia bino bato wako kiko teka lelo lobi po teka mako yo uti mosika mais yebaka yango waza mwana mabeli. Papa na sala ki bon po sa débarrasser parce que mona ki na koma ki déstabiliser parce que place wana kwanga bando bima bakuta kolia moi tomso de bando bima wana. Lobi nango papa na pesinga lobi yo ya olamba na air pour na ye lobi na air wana nde jour on baki bachanga wana mama songa mbeli fourchette bébé hein to ba mwana ya 2 ans et demi à d'autres 3 ans na l'époque pe na zemi ya mwana misa na kati na bimanga oh histoire vraie et pas ya mama songa mbeli. OK bande kolanga histoire vraie na ye lobi ba yesinga moyo teka ezate mama moko asali bolingo moko ya lokuta apesinga mo espace na banjo teka tellement mboka ngo ki banditisme eza makasi tobenga bango ba garçon wana biso tobenga ba batar awa bino kuna bobenga ngo ba New Jack na Nigeria tobenga ngo ba area boys ba yi batakenga place wana. Merci beaucoup na Jean Wete maman Antonio Jinga papa na nga Gisèle Lola bino batu boko ba pe masolo parce que to fanda na bino à l'époque na Nigeria artir ndoa na Nigeria na pesi bino sans oublier Serge Kondani na pesi ba oyanga nyos. OK bandeko babotolanga mbongo bazwa pat ya mikate babwaki nazaki na choite bayebisaki nga épacurier mbala moko ayebisi ngai soki évêque ayebisi nga entre moi na mboka na yo congolais okozwa nini mbote ndeko na biso moko aleki sans rival azali ko namoni azo koloba na regret mingi moi personnellement etouchaki nga so chins moko boye abando loba na regret mingi IDPS États-Unis soko tali garçon wana azali penda congolais ya ADN ndeko mobile wana azo koloba sacrifice au congolais sali na kati ya komba oyo mais le congolais se retrouve maintenant et pays asa na Congo na mwasi na ye aza bien logé azali ko vivre madame xénophobie na Congo il faut ekota ba yipoka na so cha vidéo oyo na YouTube congolais faut la mka et ça lolenge de la nati super obo mwenga na nati olilo Irene Kalombo mutati de mama Sonia Mbeli super oyo abi mama osala musala ya mboka mama nango sala musala ya mboka donc liputo na lati lelo te bo mwenga kangi mundele boye bobenga ka Irene Kalombo. OK comme super oyo eza super Irene Kalombo mutati de nango na France. OK ye na papa Lino balobi mama Sonia Mbeli zwa ilamba na lata toni komono lisusu teke olati mabaya na olati ba ser korno osali boye to mesana na mundule na mutu so super onata ba super mosu ezota na Canada super mosu mama mosakoli ya tindaki ezali kolata ma congolais to lingana les sud africains bazana mabete
Sud-Africain eza peuple banyoko ba mingi. Sud-Africain bazali peuple bakoma donc basilisaki moto na bango lolenge basilisa congolais. Sud-Africain soit telemeli mbapele na ye. Mopaya nyonso azoya na kati ya mboka atelemi. Mais kuna na Congo caméra zosomba bangwengwa apesa ba congolais mais batuchi baza kokota na kati ya baposte ya malamba au vivre na baprimatiser. Biso mibali biso na mboko bazali kotambola kolela baza kosala mibali misala bindele misala ya pasi. Mais bamako mpe bafani na mboko oyo base déguiser mpe bakoti na kati ya gouvernement ya Congo. Baza kokota mpe na makambo ya Congo. C'est les Congolais oyo bazali kosoutenir bango. Boma Muluba tika mopaya vivre na kati ya mboka. Étouffé Congolais mais makambo na ya Tanzanien azwa na poste ya kitoko. Bateko tolingana Congolais. Oite no kosalami na Nigeria. Ba Nigeria Sud-Africain et sili na mboka na Nigeria. Mais mutu loko na Cameroun. Qui ne connaît pas l'originalité ya Cameroun? Nani a soko la Cameroun na Congo zo saye mutu. Si mon dit moi bimisela nga ba ficho ba ngo so eza ba Nomi mo so Neomi so ce sont les Rwandais. Et c'est sur mon masco là ce sont les Milotiques. Basa ba Milotiques. On va côté sur la carte FCC. Bazu Lubero ba tiele mon romanganza ba tiele wana nazo ko finga te za mission changement de mentalité fotolo baka. Ba Milotiques ba côté sur la carte ya mboka. Ba fan na kati ya mboka bazali ko dondwa Solange Muswamba ba komo dondwa na kati ya mboka na biso bazali ko zwa vie au kengo wa dondo a vivre na kati ya mboka wana Tshisekedi no muluma vivre vie au kengo wa dondo a vivre na Congo kengo wa dondo a vivre l'X en même temps soi-disant chef de renseignement Ngwanda azo respecter kengo wa dondo azo ko étouffer Ngwanda aussi qui n'est pas même d'origine congolais, bosu service secret ya mbongo popé ya mboka, bopesa ngo ba mukolo wa pombu, bopesa ngo ba Ngwanda, bazali ko boma peuple congolais pour ko pesa espace. Les longues préparations ba Rwanda vraiment se retrouver dans ba milieu études, bazali bien par rapport ya ba congolais. Qui a fait ce travail? Ce sont les Ngwanda. Boyebi que massacre ya Congo na ba enquête na massacre ya Katanga, oh ba pia ba luba muluba parce que mon grand frère aussi, il était cadre de la Jekamil. Azala victime na kati ya makambo wana. Dernier Congolais, baliboma baluba nanani. Boye bato basala makambo. Et ça peut ka ba vendre ba bijouer biso na rôle wana. Ba conseiller que ce sont les Katangé. Histoire ils ko yanga ba baso ngambeli na telemi. Mokonzi mboka eza Félix Tshisekedi na ko sepela kana ko tika ka komala nga tango ko mona ke directeur ya cabinet ya Félix Tshisekedi ezali Mampasi, ezali Mboyo, ezali nani? Ezali comme na biso ya mboko ezali banani lokondo basa banani bana mboka wana bakoti bafandi wana na kazi wana de la kotika ok bobo sana teke remplaçant ya kengo wa dogeza kamere soki Neomi wana soki Neomi ba couvrir yo ko wana ke bango de basali détournement ya fond wana ezali parce que bazo komona ke Kabere soko alongwe pene ya président Fachi mutu boko azali to hotel Kabere tia pene ya Félix wana bande kolanga azana mission azana mission na exemple que Kabere soko azali mutu ya Félix akobi ça été azoko kokate parce que Félix aza béton Félix azali grand prêtre akokate parce que aza mwana mukishi yoska Kabere akokosa na confiance à Félix sur le Kamberwa akona confiance à président Félix koleka Alexis Ntambo Mwamba Congolais la muka. Xénophobie Afrique d'ici. Congolais sont à Koufikuna. Est allié. Y'a mon bengi tipo ya mandefo yo. Abande kolamba dans restaurant. Aya koko sa batu. Ke ba refoulé ba maman. Na bada mi balé. Na mandefu na ya sala kasuki na ba restaurant ya ba poto kuna. Na ko finga te na koloba. Tipo na bima a finga président Félix na niveau nyonso ya kosakana. Mais les Congolais a koufi. Tipo na zo bima sala bino analyse tipo na ni. Yumbi soki yumbi abini ta sala analyse pour nani ki bon moto congolais fo yoka congolais so ba yebi so ke mutu ana za mopaya bomoko na kati ya Congo il faut ezonga koka moi mama songa mbeli mukongo nzoko boyo kana bete la bilo lisulu la kaka bwena na muki kaka ndenga mama songa mbeli na mukaka na ngana beti moi prière na ngana tongo na fanda boyi na mona Jeannette a combien zo senga recensement Machimbwe Boulogi Jeannette Kabila azo senga recensement na kati ya Congo Jeannette yo no recensé nani
Janet Kabila akoki ko recenser nani na kati ya mboka wana Congo. Janet Kabila ako recenser nani? Ngana badelo na no recensement na no yomoko ndeko yo telemi mobiba na ndeko telemi Janet. Oko isango za congolais na kweni. Mitala ko yomoko na mama Wivine Moleka. Mitala ka yomoko na mama Changa mwana bato bino ko travailler na bango. Banda ko se recenser banda na sous coiffure no ya mutu. On s'est recensé la forme no ya nzoto, on s'est recensé la billema na yo Janet yo. On s'est la recensement ya na yo, on s'est recensement mboka président de la République a coupé ça bino. Mais comment on a pas congolais ba ça peine chef de l'État. Congolais za chef de l'État, congolais vraiment ya makila. Ba to lokola ba jamani lo kabwanga, ba to lokola ba viji chimanga wana, bazi ba poste ba pesi bango, bazali ko sakana. Bazali ko boudé. Mais bien il faut voir encadrer chef de l'État. Faut que vous ayez la ceinture là. Ok? Na Nigeria. Oba Sanzo azali Yoruba. Moi c'est Oba Sanzo azali nani Ibo. Bolanda histoire au malam. Bango na bango ba Nigeria. Ibo azali Nigeria na kati ya mabele ya Nigeria. Yoruba azali mwana mboka. Mais Oba Sanzo ake kobala mwasi ya Ibo. Eza lokola président Fachi ake kobala maman na biso ya Este nani maman Denise na pesi mbote première dame na pesi mbote ya Moleka mushi. Mais baluba ba telemeli yango na Nigeria baluba ba telemeli balobi nini on pifo ya mboka na lobi teke baluba bosala pas maman Denise ça sera mwana malamu wana des exemples parce que yo comprendre mabe okozali doucement no profiter o ngolo belango mabe zonga nde na maloba na ngai. Bani ba nani ba Ibo ba Yoruba ba telemeli yango ba lebi kini Ibo aya kozwa bokonzi ya ba Yoruba akende nango wapi na ba Ibo baboma Stella Damus boyoka histoire biso histoire ebimaki po akende osala opération ya taille mais bato baboma eza bambandane ya ba Yoruba donc na lobi teke na Congo tosala bongo parce que maman Denise azali mwana mboka azali ya biso na kati ya Congo. Mais nous avons un fonctionnement, il y a une mentalité, il y a un vivre dans la mboka. Donc c'est-à-dire que Congolais, il faut se considérer mingi. Congolais, il faut payer sa valeur mingi. Congolais, il faut dire que Congolais, c'est un Congolais. Si vous avez un Congolais, vous avez un Congolais. Et là, comment vous allez manaka mboka en exercer? Et comment vous allez le par terre? Ok? Ngai la bengio na isoke. Muto yo moni wana. Aza Congolais te. Et le mal à mobile n'a lobby, n'a pas semboté papa ya bana. A lobby, ceux qui congolais ont identifié Rwandais et ça qui monté ma vie. Zoa congolais la tsaye costume. Zoa camerounais la tsaye costume. Zoa nigérien la tsaye costume. Zoa ghanéen, tout n'importe quel pays. Tout burundais la tsaye costume. La tsaye costume ya couleur. Maquillage ndenge moko. Chabango nyonso esika moko. Soki na ba camerounais bakoya bako détailler balobi forme ya nzoto azali soudanais, forme nzoto azali nigérien, forme nzoto azali congolais RDC, forme nzoto azali congolais ya Brazzaville. Ouais que biso na ba congolais même ya Brazzaville toko kanaka te bandiko nanga. Congolais ya Kinshasa na congolais ya Brazzaville bako kanaka te. Biso na ba Ibo ya Nigeria. Ibo azalaka soko moni Ibo na ba pembe na bango na koloba baza baluba. Congolais soko tie na Ibo bako kanaka te. Congo ya kala ba mama biso ba ndo yebela biso na ikangeli ya maputa soki mwana mwasi elenge azoko tambola na kati ya balabala akotelema kaka boye mama tala lobi mwana aza musakata mwana aza muyombe mwana aza mukongo toto na mama oyebi ndenge nya lobi kasi elateli na bango maputa opusa mpe ma chérie boni tu vas bien on aza bien ma copine ndenge ndini yopa mikolo bomo benga na ba ma copine na Congo tanti na nga oza ekolo nini yango ote mama aza muyombe mwana azongisi mama misu na bino emonaka et là, on a trouvé ça dans ma tête. Moi, si je suis un peu plus identifié, biso bana baluba tango zo hôtel ma bomuto zo tala ka présence physique même ni bana biso baluba mais là na ko mona baluba moko ya mitu ekonda o ko mona nga chimanga o ko mona nga chibas o ko mona nga chibang so ba fi chibang vraiment tu Roger chibang wa mulaya ba tele miso mobile ba so mona ke mobile mutuna des vimba hôtel présence ba no ba castar mongo tango zo mona présence ya mobile ya mongo yo mongo to sepela moi si ya mongo zo ko mona papa soki ba papa biso boyebi mama ya mongo soki aleki ka liboso no papa efa balola miso tamba la mibali hôtel wa za mongo
ba maman na biso ya ba Congo tango zo leka lokola maman na nga sévère des corps soko zo na maman wana elobeli et soko zo taka lozito basi ya respect ba maman na bayaka na respect ya mbote moi si ya mkongo moi na pesa mbote mais trop maman na bikolo moko boye habillement na Congo changeant habillement ya Congo changeant papa na nga BTTT balenda papa na nga habillement ya Congo changeant basi ya ba congolais ba itufa biso mindele ba sakane na biso na étranger. Hôteliste contre la vieillesse. Ngati na lataka maputa boye na kokotel ma liboso maman 72 ans. Babenga ngaki ngape na za maman. Babenga ngaka kelenge. Ndenge na tambola même na mboko babenga ka lady girl. Ozomona. This is young lady. This is young lady. Babenga ngaka ka bongo. Ozo comprendre. Kongo mutu na mutu fa na culture na yi. Tant na lobi ke Eliezer azali locataire na kati ya Congo. Bila motietebe. Asali bêtise la par l'assemblée kunati. Tala ba bêtise qui ko sala ko kende ko tabilo ko tala kota o kololo pang na ba kotima zolata na ba démarche azaka ukami sur le colère bo finga inga de ko les désert on a sébi gaffe na carte l'assemblée mais yo les kana réseau que o loba c'est une erreur na yo sala erreur te na politique ba sala erreur te un homme d'état zali muto mérité pona bilo bakbola na ba pongi boye ba ke ba Rwandais lelo ba préparer ndeko Eliezer wana na bino locataire ya kati ya Congo parce que ngana ko tche jamais wana ko lo pango locataire na kati ya Congo. OK, un locataire na kati ya Congo bazo préparer azala opposant ya Félix Tshisekedi ko azali propriétaire ya lopango a ba tche opposant na 2023 parce que ba comprendre que Katumbi ya kwei Kamere akwei Rubero aza kutu l'espace te o mosusu oyo bakendo ko bala ye na mama na ye Jean-Pierre Bemba akwei Moïse kutu porté disparu syndicat Dokoro donc azana ye mutu moko a disparaître na kati ya planète siko bakendo kozwa mutu lokola Eliezer Tambwe locataire na kati ya Congo locataire na kati ya Congo baketia ye opposant président yango bomoni nga na komaka statut recensement donne en 2023 élection et écoutez la paix vous arrêtez parce que le président de la République va organiser le pays tout ça là non invertablement recensement autoroute pour recenser mboka na biso yango nga na chité na vidéo na nga na koloba na boyi j'ai appelé ba sud-africain torté montre na mto fanda na ndako na ye na pesi no exemple ya Tripoli. La pesi exemple il y a Nigeria. La pesi exemple non Nigeria oui ba refula pe ba congolais. Na Nigeria pe ba refula ba congolais wana kutu na zalaka. Ba etufa ba congolais na niveau osakana te na Nigeria zala ba mama musu ba tikala na bilembo na kati na Nigeria. Na pesi bino exemple il y a Congo Brazzaville. Denis Sassou Nguesso atala kite ke toza ba pays voisins. Denis Sassou Nguesso boma ba congolais toza na ba force commune wana etoni na maluku eza ba congolais ba refula ba congolais ba se retrouver na Congo ba so na kati na mabele na bango alors yo mama oyo ba pesa yo français na yo pour défendre ba caméra na réseaux sociaux OK ba kano parce que l'émission changement de mentalité et ko bibelo ce qu'on a ndenga mangabi OK to pesa na score respect caméra ayiba te pour le moment caméra za muto ko casser quand na ba ke kengo ando ndenga lembi remplacer na Congo eza caméra parce que Robert moya binisa mutu na place à la caméra ezate caméra ndako binisa na Congo poubelle bapa ya baye basali ba parti politique bapa ya baye basali ba activité politique na kati ya Congo bapa ya basali kokota même na kati ya ba politique ya mboka bapa ya basali ba fancy comment eza poubelle bandeko comment c'est notre pays vraiment na taki na place mo na benga eza poubelle mais pour le moment na zongo na eza poubelle na sens na zo ko kengeli bangolais boni bakoti na Congo Bamadie boni bakoti na Congo Nigérien na kati ya mboka bandeko nanga tala makamozo le kana Afrique du Sud bilo momoni police aye ko pinir bana mboka police a protéger ba mboka mais na Congo à l'époque ya Mobutu un politicien crochard comme Mobutu libana beta congolais na kati ya Congo sénégalais boma congolais akundi pe na sima ya ndako congolais za na droit ko lobaté so congolais leli babengi général babengi police armée aya ko défendre congolais bande konangai okomona ba jenani libanais wana zwimbo ngapesi na général congolais wana ke perte sans ya Congo comme on va siko na sima président de la République son excellente mon président et moi okomesa na ndene émission oyo yo moto yo lo bananga kenga na ngwandiste ngana ko za ngwandiste te
mosala nga na sala na kati na ba réseaux sociaux yo sala yango te ba risque nga na risque zo ba Eva Bazaiba atene ngazo ko dondo na kati ya Congo Murundi yo zo betela Eva Bazaiba maboko mutu lokola Fayulu Invorien mutu moko uti na espace moko ezanga tina tanga mama songa bina o dénoncer Fayulu na kati na ba réseaux sociaux yo bando comme soldat du peuple yo sali mosala nga mama songa bina sali parce que Congo to yebi ba valeur ya batute po Congo to yebi te ke nani azanani Congo to yebi ko tia mutu na mutu nesika na ete nga mama songa mbeli na buka ba pont na kati ya komba oyo na kwa isa ba building ya minene yo za capable de toucher Eva Bazaiba te Fayulu tango azosala ba aventure mais na Kabila na 2014-2015 nga mama songa mbeli na telema na loba non na Fayulu ngabi IDPS bazala surpris na Fayulu yo bando balanga mwasi wana bilobela kaka na bilobela nanga oyo na melela bino mai mpona chite sikoyo na bilobela nanga oyo obetelanga maboko donc ça ne sert à rien so peuple congolais batelemi caméra za élément très dangereux pour la Congo président de la République ayebi yango malamu caméra za tellement dangereux mais tokosala boni Mobutu apesaka bato ba privilège caméra tuna ngwada abi lelo ozokodénonce ngaki ngai naza mopaya à l'époque Mobutu oyebaka nga te bato basi bakota bisengimani o azalaki azwaki occasion c'est bisengimani nde moto asala mosala oyo nakengo wadondo bakotisa bato na bango bafandi président Fachi elekoko mosala ango nettoyer na mama Sonia Mbeli parce que président Fachi na mama Sonia Mbeli tozo nettoyer yango nga nekoloba na Jeannette akangaka munoko ne wana libela moto auta zamba wana akangaka munoko ne libela recensement ya Congo tokosala ngo mama Sonia Mbeli na mwambui batu nyonso bomoni bango bazaka mangwele ya maboko awa nde bozomona na loboko na lingwele ya awa barwande Congolais saka na lingwele ya likolo ya lipeka bakoma kokosa bino ke lingwele ya likolo awa ezalaki parce que bato wana bazaka likolo non Mobutu atikela biso vaccin wana ezalaki façon baza koidentifier ba-Congolais ba-Tanzanien ba-Rwandais ba-Ougandais bazaka na mangwele ya maboko émission ya mangwele il faut ya bobanda kotala bango na bamangwele na bango Congolais la boka ozomona mabunda penda fandi na climatiseur remercier mabunda José Likembe mama Claire na Likembe mayele tonde belé Likembe akomo koma na réseaux sociaux Likembe azali kolela ba mama na biso ba Congolais bazali kolela give me phone tant muso muto alinga participer ba mama na biso bazali kolela Liz give me phone please ba mama na biso bazali kolela Congolais azali ko sokolela ba mindele ba sani non bandeko Blair Goudou give me my phone please boli mi se phone ya ba téléphone aite so muto oluka ndeko azo benga so lingo participer zongela mo benga Blair Goudou give that phone on phone please voilà boli mi sabwa mke na bosala ngela fada na open yango tozoloba Congolais na kati ya mboko yo réunion ya IDPS ezali lobby Congolais na muka ya ko participer na makambo etali mboka mama Rose Wembo merci mingi pona ndenge bilo bozo s'organiser kuna botele misa IDPS ya eta IDPS ya Tshisekedi wa Mulumba ekoki kolanga na bilulu te OK bakiungwa kumonza na ba sase bakoti babomi ba Congolais bakengo wa dondo wana akimi akepa lobby na ba bêtise azolo pe na Congo azali ko vivre azali à l'aise kakata babele ya Congo président Nangayi Tshisekedi Tshilombo Antoine Masha Mumenu mula kwa sa teta président nanga mukonzi mboka papa Nangayi pesa nga mosala oyo ya immigration na identification na recenser mabunda na Jeannette Kabila na lokotaba tuti nyonso kamera zoko kotisa na sima na ye Caméra so komona weza malamu akoyiba alvi a chi azo préparer Caméra se trompe qu'un jour Caméra sera président de la République tu te trompes parce que songa mbela ko kotsa mabele le mutu le na mabelete na situation Caméra ko dirija ka Congo te attends la circonstance mon côté juste meya attends la circonstance mon côté Caméra ko dirija ka Congo te o même maman songa mbela kufu
Azam libi, azoko détourné 15 millions de dollars américains wana, ezam ke. Caméra uiba mingi. Toyem Sarabino qui est la frontière à Kasumbalesa. Bonsoir maître Donant, mon grand frère que je salue en passant. Maître Donant Loba Yango. Bogis Bopema Loba Yango. Les bétons vous déboulonnez comme un sample. Baloba Yango. Caméra zone la frontière pour la chaîne. Yo télé mujala mamun kwasa weba. Ozo ko commenter. Non les dikapi. Ba français boye kola. Dikapi so dikapi. Moi moi so yo moi moi so na benge ça teta musu bolo bona lobi mabe. Moi moi so rebelle wa côté la bino na kati mboka Gloria Senga. TV25 ba congolais ba ko muzwa. Nani wa eba ke moi so na za mutuchi. Aza rwandaise. Ndamu burundaise na congolaise. Biso ka ba mama so na bilu. Tout le monde a un boucaté. Georges Soro a utilisé bana wana na batoyo bana lusha a utilisé bango pour renverser le pouvoir ya Congo. Donc Congo wana maman Marie-Paul Kapinga que je salue en passant na pesi ba maman nyoso batu baza na groupe. Caméra ça na groupe na ya ba rebelle ya ba rwandais Gédéon Kyungu azape na groupe na ya ba rebelle ya batu na ya sala ba Francis Kalombo auti soki mboka nini na munoko na ye alobi nga na Francis Kalombo dans un congolais aya pa bomba ba congolais na kati mabele na bango congolais fandi croiser les bras alors tokokota na sujet mususu na mikolo koya moi si moko abengi nga na kombo ya Rebecca Mbuyi yokanga na yebiso malamu na chite pa na yo obenga kinga lelo na otaki na course na nga familiale na zaki na wo. Eh maman, bongi bolo bani. Totele mena makambo. Président, deni na zotika Kabila. Na tunye, président nya sala ni na Kabila. Président Fachi. Tshisekedi chulo monto na nya sala ni na Kabila. Oh maman, otuni nga pena sala ni. Ngabi mama toke ni malembe. Osoyoka président kotaki Kabila kotaki na famille Tshisekedi ya bomela ki mutu na famille présidentielle oté. Mais bino batu beaucoup fait li bandeko. Bani Chebea. Asa na Canada. Ba nani oyo, comment on appelle? Ba maman ya Gabi. Parce que trois momona, bibembo bino bolibo bimisela bato na ba congolais za Roxy Chimanga. Famille Roxy Chimanga baza wapi? Papa Roxy Chimanga kufi. Mama nani Roxy Chimanga kufi. Soki peut frère ne mosusu akufa. Boza wapi bo condition za na maboko na bilo ba congolais. Bozali wapi bande ku balanzeni sur changement de mentalité. Na tuni mwasi wana. Yo kufela mutu na kati ya famille na yo. Kabila bomela yo mutu. Po nini bo porter Kabila plainte te na justice ya Congo. Parce que bo tala penda ke Kabila za sous la pouvoir te. Ba mama yo so bo kufela bana mama ya Gabi akufa na 2015. Kabila yeko beta mwana na masasi na pompe ya maya zozwa mwana ya matete. Ba famille wana baza wapi? Pobo ke porter Kabila plainte, Kabila ya kosamba, nani apesa ki mot d'ordre ya koboma ba congolais wana. Siko boniki Tshisekedi asali. Tshisekedi Félix asala nini pona bino, asala nini? Pina bo fanda na bino bolukana bino kama makambo, bomona muto kulukila makambo te. Moi ça to sololi na ye, na senga di. Ngabi tozo sala réunion ya IDPS Lobia. Na monyo chepe kombo ya Rose Mbuyi. Nani Rebecca Mbuyi. Azo yokanga place nga naza. Fongo la caméra to solola. Aïe qui n'a identifié parce que n'a dit Rwandais très bien. Bon matabo qui t'a Rwandais très bien. Ata sali neganini ngaso na ngaba do détailler ba Rwandais bozana bango wana. Kongo belé bo mona ki mama so ngambela za penandoki. Petro Bolande ba bo mona ko baza bango. Maman na tangi caméra no bien zela na ofo la kimi. Soko za congolais so kozongela nga pe ko ya na réunion. Ya IDPS congolaise ya ADN. Oyo so sale manakata ndako na okoya. Askar ko yambanga te abenga nga na era mosala na yebite pourquoi kimaki parce que tant abenga ki alobi pete kaza na mosala oté c'est pour vous montrer que Congo ezali poubelle bandeko mupaya bimi atiki ba activité ne nyonso na États-Unis aye ko fandela bino kuna aose la CGA Kabuya na jamais Kabul baya ko matela kiti ya bokonzi. Mais xénophobie à Congolais, na ba Rwandais, et bandela en États-Unis. Naka très violente. Bon de poser là. Toi la kana mabe ya mbora na biso. Donc Félix Tshisekedi azali propre, azali mwana ya mboka ya solo. Merci mille papa na ngai. Classe au félé, banda histoire ya Congo banda 1960. Classe au félé na kati ya mboka wana, bande ko na nani. Bengio. Maman Sonia Mbeli, maman joli wetu.
to bakoko makuta na ozongisa bana na classe biso tinda mwa mbongo tomoni mbongo te mama moko alingaki akosa lokuta alobi bapesi biso classe ofele bopesa bakaye totelemeli mama wana président apesi bino classe ya ifele bapesi bino mpe bambongo bino baparent boprépare badinerval ya bana barentrée scolaire ya bana olingi okosa nani merci mingi na mokonzi ya mboka merci mingi Tshilombo Antoine Félix Masha Mumenu merci mingi Yaya nakoya na fichier wana bokosaka ke bana bazotanga te mpo boyibaka bambongo odimine biso papa tokomosala économie nga baloyo nakokisika mwa $100 na bombi na kesi mbala liboso na raisonne nakende kosala mwa koma kesi ya kobomba mbongo kante ya kobomba mbongo tobombaka esu mbongo te Yaya classe ezongi ofele biloko kolia ezokoya boko siko mutu ya bongo nga boyebisanga nga nasepelaka kamere wazoluka mutu ya Félix taninga kamere aza na pena Félix boyebi pongi bonyonga na kataka mpona koboma kamere boyebi bato bonyonga na tiaka meme mpona longo na kamere pena président Félix Tshisekedi aza lokola liki na kati ya maboko ya bakongolais tala bolandaka bastati na nga nasala te nabenga Félix Tshisekedi lisu moko atikali lisu moko na Congo nano tozwi nano nani remplaçant na ye te il faut nabatela ye aza lokola bébé na kati ya maboko ma aza lokola te aza bébé na maboko ya mama Sonia Mbeli donc Félix ndenge aza wana donc soki oza na mwana bébé okolinga te ke bébé no ala kweya soki akweya kokufa soki alaki ngo mabe ekoki kobukana ekoki komema ye ntango mosusu na déformation moko ya mabe donc Félix ndenge aza wana azalaka like epa Sonia Mbeli yango bomonaka bato to baza mabe mpe na Félix ifo nalongola bango bato tout nyonso bazali na idée ya mabe mpe na Félix nga ifo na dénoncer bango parce que nazo kobatela ye soki yo yebi valeur na ye te ofanda okomisaka vraiment ofandi mpenza na kompita na yo otie mpenza bamaquillage do bamaquillage belebelebele oya kokoma au directeur du capi oya cabinet ce n'est pas lui il est innocent aza innocent par rapport ya nani kamera aza innocent par rapport ya nani bandeko na biso ba sud africain napesi bino losako mopaya koya kodondwa na mboka na bino te eteya biso bakongolais et ya bino nyonso bolandi émission lelo changement de mentalité radical changement de mentalité internationale avec maman Sonia Mbeli changement de mentalité oyo mokili bacheli lisu Congolais faut telema na kati ya mboka na yo na tali ndeko wana namoni kujila kwa muntu mukulumba kukunza mesu kolela ya mukolo ezali kotela misu namoni ne pas sans rival nazo mona regret akende ki pe poazwa poste mais azuite mais Robert azi poste la place ya Congolais tokotelemela yango I like a lie. Tokotelemela yango biso badiokola biso na bamboka wana ba Nigeria. Merci ming na kape mampe. C'est mon frère à moi. Na pesi merci. Boyebi ba kape mampe oyo molimo. Malgré même position ye de lo aye wa abo tellement des anti-valeurs ake soutenaka bato lokola bangwanda. Ba kape mampe no basomba liberté ya peuple congolais na Nigeria. Okola ta montre ya kitoko te. Okotia bijou ya ngolo ndeko tyango na kingote okoti kolata super to tambola na Nigeria ba Nigeria bazoko déshabiller d'étrangers na kati ya mboka na bango olati eloko ya malamu tambo na montre malamu balongoli yango ba ni congolais ba yekomana trop c'est trop groupe abana matete ba groupe wana ba vie na nga ba kape mampe molimo ba nani wana ba telemeli sko makambo wana ekomi alataki montre na ya malamu Nigeria lui alongola ba beti kende na Nigeria tout na ba Nigeria babanga congolais parce que congolais bundaka na mutu Nigeria yebi komba mutute Kongola koma ki kute na Nigeria pa kitambele koya te soki ekoya bo seka pe kaka bino moko bo mesana na ngone émission oyo ozomona bande ko nanga ozomona bo sela na bo sekitambala nanga ozomona Kongola somba liberté na ye moko na kati ya mboka ya Nigeria okoko lamba soso te okoko latisa mwana malamu te bazo koyebisa bino ke mopaya koya odonda na Congo te mena mopaya na Congo bandeko na ngai fisha lelo ezala maya misu bapaya bafandi na kati ya Gombe komi bamindele babenga ngo Gombe komi deuxième république Kongola alati lipapa kokota na Gombe te parce que barwandais bafandi kuna avec Tshilombo Antoine tout va changer tout ça va changer kamere pa yozali na yebisa ko mambalebele na kane sengono te ozala sima ya président nalinga kwa tamkete ngana yebisio na ba guberneur wana nalinga kabima tamkete na mabele to de xénophobie na Afrique du Sud Congola lali ba Nigeria ba lali ba Zimbabwe ba lali
baboyi nde na mboka na bango bozwa poste wana ata mama songa bele yebi kokoma te botyanga wana napotanaka nango kande na opotana nango wana babétise oyo locataire ya kolo lopango akomi kosala bino na ensemble wana nde yango bokomomona lelo okongo bomona ozwa bato moko boyo soi-disant député moko lokola bamolière wana oyebi forme ne te monoko lokola azaka mwasi ya zemi oyebi forme ne te autine kaka soki wapi alia s'impose mpe na président de la république. Alors congolais walingi Congo il faut soutenir président de la république, il faut contrôler kolia président, il faut contrôler place président fandaka ndenge nga na déshabiller bato na kati na États-Unis awa Jambela mwana ya Congo Muntandu Mundere représentant ya IDPS États-Unis. Mais bino bato baza na ba IDPS ya batuchi na kokendela bino kaka na moko na moko tozela tokutana na New York. Alors na chité na kopesa bino merci na pesi merci mingi na représentant ya États-Unis Jambela wazali kokamba UDPS merci mingi papa na ba idée na yo ndenge na lobi ke bomoni SUM o etelemi ezali forme ya président na ito so mozozo wango bien réalisateur wango bien eza président toza na mosusu pe asalaki tozo sala ba œuvre président na lobaki tokotia na ba kopo tokotia na ba bilanga mai wana eza ba œuvre ya UDPS États-Unis o ezali siège je sais pas mama Sonia Mbili. Donc toza wana tozo sala musala ezali kokende bandeko oyo lobby de 8 tolobaki yango malamu boya lobby na UDPS réunion ya UDPS États-Unis boya ko participer boya ko yoka lisolo ya kafu parce que nena minute oyo tokomi siko na ba débat penza ya solo ya le 24 le kaki pe kitoko mingi nena lobby tokomi na plus de 75 membres o bazali ko s'adorer mais lokolo Augustin Kabuya azali nano mutu ya batuchi azo soutenir na batuchi na ye akanga nano kaka mukolo motema na ye kofungwama akofongola ayamba biso donc ça tozwa ba mamba ba carte ya bandeko bazali kokota sika to yeba kopesa na sengi na bandeko o bozo kokota na UDPS poza na patience mingi eza etumba ya mukete boyebi force o ba Rwanda bazokenda ngote Rwanda azali mutu ya maison Rwanda azali mutu ya bonganga Rwanda azali mutu ya kista musu bazokodomine bato na biso na bakisi mais ba mama ya lusambo bosambela Augustin Kabuya kolamuka na pongi aza na wana akoyeba Augustin Kabuya akomelanga ti lelo atindelanga ba activité politique asalaka ti lelo parce que azali vient nanga o ateya penga na makambo totelemi à l'époque ya Rwanda azali parmi bato batelemi sanga lobi ko décourager te kozonga simati. Ça c'était la parole d'Augustin Kabuya abenga mi madame to ko finir na kozwa victoire oyo. Mais les lois se perdent dans mon équipe ma président. Mais azon na matière ya bato pesa ngai. Ali na te que lobby Congo ezonga suna mabili. Parce que azali muto abunda soka azali congolais ya makila atelema abaluka siko atala mosalo nga na sala na IDPS etelemi kotuyo ba congolais ba fongola biti. Ezali kamborgeti. Toujours sala pena mosala ya mbuka. Voilà, na pesi nombote merci mingi na zaki mpe mwa mulai mais pour comprendre la lisolo ya mbuka toyaka vraiment toya koloba toya koyebisa ba congolais ba sud-africain baza na torte banyokwama mingi lisolo ndenge tobeteli bino ke Afrique du Sud ezalaki divisé en 3 parties ezalaki ngambo ya ba métis ezalaki ngambo ya ba noir ezalaki na ngambo ya mindele ba noir bazali bato ba déstabiliser bango na niveau moko ya osarlate noir akomaki no lokola papier hygiénique na 4 Afrique du Sud ba étouffa bango ba bomaki bomoto na bango. Mais c'est grâce à Steve Mubikayo, voilà, son Steve Mubikayo, so Steve Mubikayo ya biso ya Congo na éviter, mais tant so na bien comme moi muke mabe, bato bo corriger papé, bo corriger penga moi muke, et pour ça la moi muke malam. Grâce à ba Nelson Mandela, o ba kunda ba 27 ans de prison, ba bimi na kati na Burundi o bango bazala kinango. C'est pour montrer que xénophobie Afrique du Sud et comme appelle xénophobie à Congo. Toza trop basé na Rwandais, toza trop basé na Burundi, toza trop basé na Uganda. Mais n'oublions pas, il y a les Tchadiens na Katiamboka wana. Il y a les Camerounais, il y a les Angolais au syndicat de Koroasali dans mon parti politique. Il y a les Sénégalais, il y a les Maliens na Katiamboka wana. O baza na Katiamboka wana bazo ko vivre pe na Katia gouvernement na biso. OK? Il y a des Soudanais. So botal kaka musapi ya Ngwanda congolais botal ka babilo musapi botal kaka forme ya misapi ya papa Ngwanda tango zoloba
la forme ya msapini wana eza forme ya congolais te. Alors toi va se identifier. Moi ça congolaise avant moi ba charme moko bino mo boye biso ba mama na biso bino ba mama na bino er moko ebuke ya Congo na biso ba papa petango ba tali ba lobi ke wana mère to c'est ka moi muke na lisolo mobali ya congolais za mobali ya peto mobali ya congolais présence ne so ka télémikaka eza ko to ba témoigner congolais tango zo kotala chimanga ozomona ke waza penza chimanga tango zo tala kalonji ozomona ke ça c'est kalonji tango zo tala chikuna to chilonda ozomona ke waza penza chilonda tango zo tala mishobo kondo semeki nanga mwana mungu ozota penza waza moko waza mungala mama nanga sévère de corps otanga mama Emily ngombe ya lisala na kati ya Belgique. Emily soka télé nous on a oya maman mungala sœur nanga Claudine na kati ya Belgique moi ça prêtre yigi tango zo tala lobi ko azamère congolaise azali manyanga donc congolais famille yeba bolonga nyene kidiba soko tali papa nanga BPPT balenda OK pero na muluba ozo sentir même l'accent ya chiluba. Papa ya bayombe bando sentir que oyo azolo waza muyombe papa muyanzi so azolo sentir waza muyanzi muntando mundere ta azolo ba soko fana président ya IDPS États-Unis Jean Bela na mama Morette to pesi bango mbote so OK même pas ya Jean likaya bwe koza na ndako mbote okuta musique ebeta ona kala ya kintandu oza waza da orgueil ya muntando mundere bon zo la biso ba tumoko boye kamwa mutumoko ya muke un représentant IDPS États-Unis. Nous aux États-Unis, petit pays, un grand pays, États-Unis, on aurait prématuré, un représentant IDPS États-Unis, on représenté Bangungit. Bangungi, Rwandais, les États-Unis, on a représenté. Nous avons un recensement de la communauté, il y a ma maman. Bêtise, c'est trop. Maman Denise a beaucoup de temps dans la batouanati. Tomoni ba salité mosusu ba koti o biso ça na groupe ya ba mama de mutakufi na croisant ba boba kiye ba sala ki boye bolali pe na ba kiti en États-Unis mutakufi na croisant bat groupe yo ça ki wana ba kokanga bino voilà donc tant on a ba tété la lokola ba mama Wembo so que Rose Wembo a télé nous autres la charisme mo tété la mo sa muluba mo tété la ba basio ba za raté que attendre la ba communiquer na soka teleli ozomona penda ke mukile teleli bato lokola ba mwambu imelani soka teleli ozomona ke mwasi ya teleli ba mama na ngalo lokola bangel pungu ozomona que ce sont les baluba tango zo ba même ozo sentir que ce sont les baluba kozo bosoto boye ko bimamo na kati ya boka. Félicitations une fois encore de plus dans sud-africain congolais oyazo ko mona akokite président de la République a tchelino bambassade gouvernement ici ebimi kala te asatila kibino visa ofele soko za na nini te tokoza la street na kangeli wana na baksa disute na koza la street na ambassadeur ya États-Unis na Congo congolais sali boui na ambassade kui bana Londres bana ya JCM ya na Roger Chibangu mama moninga malamu Flore Chibota yo moko yebi Flore Kabeya Chibota donc na Londres kuna bande kuna nga Londres il faut botelema ambassadeur wako ya na ambassade ya Londres il faut boyeba eke akola na njili papa na yaza kote kuna afanda boye toyeba ye malamu toza na droit ya koboya en États-Unis ambassadeur wako na États-Unis il faut to identifier ezate ko akendeki na Burundi babokola ki na Mali babokola ki na Haïti babokola ki non et non ambassadeur ya Congo akobima libanda il faut to yebo malamu to mona teke baloba muza muto atonda muto avimba lokola fachi vite atonda soka fani na volant zo mona ke mobali ye wana mona teke président Félix na Kamere simba na route bozo la biso tina ko baluba penda baluba butani te biso wana bozo biso ba mongo ba shwaili ya solo bozo biso ba boche biso wana ambassade ya Congo il faut to yeba ambassadeur wana malamu sinon to déboulonner kanga yo popelisi moto to popelisa tango zo ya tuzo tala ke oyo zelo ya Congolais to bando tala na philosophie ya bato. OK, il fallait pas mettre la Jeannette bravo parce que c'est un recensement na kati ya Congo un certain Jeannette moko boya vivra lix moko boyi na kati ya Congo mais ba maman na biso bato lela quand na lobi ba José Likembe bazo lela
Ba maman boy bazolina. Ba maman Rose Wembo baza ba compétent. O lelo ba ba place ya ba femme sage na kati ya Congo. Mais ba maman so bazosala mindele misala ya passe. Ba moto mo ba bimine na réseaux sociaux to ça la restantito. Merci Nabino. Yabino nyoso bolanda ki émission ya lelo. Merci mingi petit na ngai ingeta na kati ya Canada. Na yebi ki ozali mikolo nde biso to sala na biso mara moto ndozana mwasi na bana boke fanda na Congo pour poser la poste ya IDPS États-Unis. Oui, Kabila azali pe président de la République mais dirigeant Congo te on diriger bana bandoko ba Rwanda. Vraiment na mwasi akite yango boke fanda na ngopenda kosen. To ka pe solité utakala no yebani. Tozo bimso ko vrai combo na ni. Vrai combo ezo bima na reto a l'émission changement de monter yebima. Alors on a fait merci mingi na ba maman nyonso to kosala na bino lobi na émission na réunion ya UDPS na ba papa soyez les bienvenus. Na fait merci mingi na représentant UDPS États-Unis Jean Bela na di botane mobimba muntandu mundere to pesi vraiment beauté heureusement que to sepe no ba maman ba o sepe la no posa mulu bate. Na fait merci mingi na réalisateur na biso vraiment à 8 ans ya rozwa biso na émission oyo de tolobi ke ba œuvre ezali ko salema. Président Fatou trop dessiné tina banzete parce que on a ndako na na nzete mo ya munene na ça l'émission na kati ya nzete beaucoup na vraiment na kati ya nzete pe to ko cha illuminé parce que ba merke faut ba ba congolais ba su mo kondia mboka o za ya sulu. Alors bon c'est ka bolingi na bato ba betsa mili bako bato peut-être beaucoup finga nga beaucoup comme mabe na sengi bino bolingi si mais ça choix na bino et ça c'est la démocratie so ko se pelito o finga non ndenge maman no beaucoup lo pour finga. Merci d'avoir participé. Justin jusqu'au bout. Quand tu vois Justin jusqu'au bout, tu vois que c'est un Congolais. Il y a que douter. Au moins, jamais que Moukoulompa. Au lieu que ça, c'est un Congolais. Au tali vient là, sur les mixons. Vraiment, maître donnant. Il y a que c'est maman nanga Irène Kalombo, super onalati, ezayo, super oyo. Vous avez rappelé na combo ya Liputo. Donc, combo Liputo to benga Irène Kalombo. Vraiment, écoutez, la Kabo, n'est to benga maman Denise. Yakiro Tshisekedi vraiment la petite et super maman Moussakoli et que la prochaine émission la maman Sonia Mbelu mais maman Irène Kalombo na modèle wana na otongela bo respecter mo penda modèle wana pe soko ke pas couturier benga penda ke modèle ça na modèle wana ya Irène Kalombo wana donc faut botika parce que azali parmi ba maman oyo ba soutenir pe guide oyo ko soutenir les alliés kolobaka kate ko les na réseaux sociaux atinda rapé moi $1 na ye atinda rapé maputa bilamba bonne na lati et ça maman Irène Kalombo. Voilà merci mingi ba congolais to ça la xénophobie to benga na ba Martin Fayoul to benga na ba Ruberwa ba Kamere ba Jeannette to benga na ba Kabila ba Alexis Ntambo Mwamba ba Kengo wa Dondo to refiler bango pendant na mboka na bango ba Bill Kambale ba twana nyonso to nettoyer tous les petits Rwandais wana baza na kati ya Congo. To longola FCC mobima wana to déboulonner bango to benga ba santé wana to sala gouvernement na mukondi na biso ya mboka na pesi mbote mingi na maman Marthe Tshisekedi maman na biso mikolo ebele na zanyo vraiment mikolo ebele maman Marthe nzamba continuer ko bomba yo première sage femme na muki to première femme sage ya Congo c'est maman Marthe Tshisekedi to koko bossa na côté maman merci mingi na chat 366 merci mingi à toi merci mille bandits Sabo Gis na qualité comme na yo mingi moi na nanga sans pas oublier la merci la beauté na femme na bimba condoléances à famille et c'est na bato bazala ya malam bon anniversaire na bato babotani na bato bazala ba mariage émission changement de mentalité toujours. En tout cas, toi, il y a un binoté, mais il y a un mbote belé, n'a pas besoin de belé, nga awa, na start pas qui moi mouké, mais réalisateur de mon image. Voilà, merci, au revoir. Merci beaucoup, moi, moulin, moi, bouilli, sans toutefois oublier, papa, nangai, bon papa là on va me la cible vraiment la bobika ko bon la bosse ali te la bobi okaka la pesi vidéo merci vraiment vous abonner à l'émission changement de maladie vidéo to kozwa na YouTube abonner na YouTube na biso Congo États-Unis
naloba sujet nano nasala yango te tokosala yango xénophobie na Congo ezosalema ya président Faci tokodéboulonner l'étranger tout bazozonga na kati ya Congo. Voilà, à suivre. Merci. Karabou, IDPS Lobby Réunion Ezali. Merci.